Losako, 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 bandeko balandi ya emission Monoko ya Mobange. Elumbaka solo, kasi ebimisaka makambo malamu. Tokutani lisusu lelo na ngonga oyo bino moko boyebi. Ntango yo ozolanda émission, totiaka yango mardi, mais lokola eza na YouTube, okoki kolanda na yo ngonga nyonso oyo olingi, esalaka eloko te. Bandeko ba bolingo, lelo toye lisusu tokutana mpona ndenge kaka topesanaka baconseil. Napesi bino mbote mingi, Nzambe apambola bino, surtout baoyo bakomaka, baoyo babengaka. Esalaka mpe esengo osala eloko, bato mpe bazosepelaki. Oui, monoko yango, c'est vrai, eza nango solo, mais makambo yango ezobimisa mama, tozolanda yango, eza malamu. Lelo naye lisusu koloba likambo moko boye ya monene oyo ya mikolo oyo tozobenga yango likambo ya mikolo oyo ezokamwisa bato. Yo moko bozomona kaka elobeli na nga soki eza ndenge nini. Napesi mbote na balandi nyonso, baoyo baotala émission kaka lelo mpe mbote na bino, nayambi bino na nkombo ya Yesu. Oyo mpe banda kolanda émission banda kala, nayambi bino na nkombo ya Yesu. Yesu Nkolo atambwisa biso, Yesu Nkolo apesa biso mayele ke oyo tozoyoka ezala liseki te, mais totia yango mpenza na misala, toyoka malamu mpo toyeba. Bandeko ba bolingo, lelo na ye na lisolo na ngai oyo mpasi mingi na motema. Eza na ndeko mwasi moko abengi nga, atuni ngai: "Mama, nalingaki natuna soki kosala BBL ezali malamu to mabe." Eya mobulu, likambo eza mobulu. Pourquoi? Parce que nazokoka kolobela yango te, mpe nazolinga kolobela yango te, mais là nazali obligé kaka ya koloba. Ya moseka, mbote mingi. Papa Botembe, mbote. Kosala BBL eza malamu to eza mabe? Nga nakanisi ke mutu na mutu akoyeba na ndenge akoki kosalela, mpo eza nzoto na ye, eza nzoto na yo. Soki obebisi yango, etali kaka yo. Soki obongisi yango, etali kaka yo. Mais mwa conseil ezangaka te. Nalingaki naloba boye: liboso mpenza ti sikoyo kocomprendre mpenza BBL soki eza nini, nazalaki kocomprendre te, mpo bamosusu babe esalaka soki bamosusu mabele bamatisi, bamosusu bamatisi nsima, bon, bamosusu mpe bakati libumu. Ah. En tout cas, nga mpenza, mpona kokata na kokoka na nga te, mpona kobakisa mpe nakoka te. Ata so nazongaki su mwana moke kuna mpenza, bokomona nga te. Alalalalala, bandeko, mpasi ezosala nga na koseka, mpo tokóma na place moko na lisolo oyo biso nyonso tokokamba. Ayebisi nga ke ayebani na mwasi moko, mwasi moko nzoto na ye etengama, po akendeki kosalisa makambo ya nsima. Alors, ntango yaki kosalisa makambo ya nsima, au lieu bazwa biloko babakisa bango, bato wana balongoli nde biloko mwa ndambo oyo azalaki na yango, babwakisi yango. Ntango moto atelemi sikoyo, ekomi tout droit, mpo esali lokola mwa bamifiniku kwa. Nazokamwa, nga nazokamwa makambo yango. Bato mosusu baloba ata Satana akamwaka makambo mosusu oyo tosalaka, akamwaka yango. Okei kaka inde inde, ofuti mpe ebele ya mbongo mpo bakende okata eloko songolo pakala, to bakende obakisa eloko songolo pakala oyo ozalaki na yango déjà. Ah, Nzambe apesa yo na ndenge na ye, yo okamati, olobi te nake kokata to nake kobakisa yango. Nazoloba mabi. Ah, en tout cas, na mokolo ya suka, na bagénération oyo tobandi na mikolo ya suka, vraiment ekozala ke Nzambe ye moko abandi kokamwa ke: "Ah, mais oyo ngai nasalaki ye azalaki boye, ntele azalaki boye te, nde nakomi na makambo ya minene, nde nakomi na makambo ya mike." Naoseka makambo oyo, nakosekisa bino. Tokende Matadi. Naloba ata Matadi, tokende Brazzaville kojouer na bato ya Braza, mpona kala toza kosala baéchange culturel mingi na bamboka mosusu, bapays mosusu, eh, Zaïro congolaise, Zaïro tel ka nde tozali kosala nde na Zaïre. Alors te tokomi kuna, feti, tokomi kobina na kati ya feti wana. Tosisi kojouer, bayambi biso, tozobina. Sikoyo Masumu abandi koloba ke ye azokamwa, banda bayaki na Braza azomona bomengo te. Koma mabele abandi oloba na yango: "Yo liboma te? Bomengo uti kojouer nde na scène, ozomona bomengo te, bomengo akei wapi?" Masumu alobi te azomona bomengo te, mpo oyo nazomona na piste wana, nazomona kaka mwasi moko lokola ye, mais ye te, parce que ye azalaka tolo ne ya moke lokola citron, mais oyo nazomona eza bapamplemousse na baorange. Biso tozalaki, antuka biso so tokutani, tosekaka mingi, tosekaka mingi mpenza. Alors bato nyonso na piste bandi oseka. Pourquoi? Parce que nazalaki komelisa mwana. Sikoyo nalongoli mwana na mabele. Ntango tokokende Braza, mwana azalaki komela te, evimbaki. Donc na change, eza lisusu ngai te, parce que mutu na mutu Nzambe asala ye na ndenge na ye. Bandeko basi, Nzambe asala mwasi ya tolo monene, asali mwasi ya tolo katikati, asali mwasi ya tolo ebele. Nzambe asali mpe na nsima na biso mpe bato mosusu bazala nango ebele, bamosusu bazala nango moke, ainsi de suite. Sikoyo na ndenge akeli biso ndenge wana, ayebi ke mobali boye alingaka makambo ya minene, mobali boye alingaka makambo ya mike, mobali boye alingaka eloko boye, mobali boye alingaka eloko boye. Akeli biso ndenge yango. Tokutana na mibali yango, okutani na mobali oyo azali goût, ozomona goût na yo nde alingi, ozomona préférence na ye, alingaka nde mwasi azala boye, ye azala boye. Toyoka mpe tomona mobali mosusu alobi: "Ngai antuka soki ya mike boye nde nalingi." Mais sikoyo lelo oyo mwasi nyonso alingi azala nango avimba liboso, avimba nsima. Finalement bato ebele mpe bazorater mabala, mpo l'heure yo misalisi, yo misalisi, yo misalisi, mais nzoka nde mobali osokutani ne, mais l'heure azotala, ntango mosusu na ndoto alotaki elongi wana, mais l'heure akotala tolo, atali nsima, alobi te, ye te, tolo oyo na nsima oyo yango te Nzambe alakisaki ngai, oyo ekomi makambo mosusu. Bandeko, tomeka nanu kozonga nsima, tokanisa, Tokanisa vraiment bamakambo oyo. Okei, batie mbeli na kati, bakati ya kopakola, ça va, ya kokata bakati. Nga boye, nga na kosupporter mbeli wana te, mpo déjà opération kutu normale kaka ya maladie songolo pakala, nazobangela yango. Nga question na ngai eza boye: biloko oyo bazokende kosala, ezali kaka basi nde moto bazokende kosala? Nazoyoka mibali te, soki bazali baza moke, mais basi kaka. Pourquoi kaka mwasi il faut achanger, mobali te? Pourquoi? N'est-ce pas Adam, ebandeli Nzambe apesaki ye mwasi na makasi te, ayaki nde kotika mwasi pembeni. Na ntango alamuki na pongi, nalobi eh, sikoyo namoniki oyo eza mikuwa na ngai, mosuni na mosuni na ngai. Aobligeaki ye te. Yo mobali abalaki yo, akutaki yo moke to akutaki yo monene. Lelo mobali sikoyo, mpo okende kosala makambo wana, osengi nzela epai ya mobali quand même, ou bien mobali moto aza koinfluencer yo ke kende kaka, kende, ye moto azotindika na makambo wana? Soki mobali abandi otindika na makambo ya ndenge wana, c'est que ye asi akutani na eloko mosusu oyo alingi akende nzela wana, c'est que bolingo yango na ebandeli ezalaki ya lokuta. Bandeko na ngai, pourquoi kominiokola boye? Mpe bato bakoti na se ya mabele. Mwana mwasi abengi ngai, alobi ndeko na ye, moninga na ye, bazalaki lokola famille, akoti na se ya mabele likolo ya biloko wana, eh? Ntango biso tozali kobota, soki oboti, bamama babeti bama ya moto, basali boye mpona libumu, nzoto, mais libumu oyo eboti eza kaka mwa ndenge mosusu. Bo sikoyo yo okei, soki eza mpo na yo moko, alors ozali complexe na ndenge nzoto Nzambe apesa yo. Liloba Nzambe elobi na biso: "Contentez-vous de ce que vous avez." Linga oyo, tia motema to linga na lingala eza mwa mpasi. Oyo bapesi yo, oyo epesameli yo, sepela na oyo epesameli yo, voilà. Mais yo, oyo epesameli yo te, yango wana ozoluka. Mais eza na bato mingi mpe ndenge yo ozali wana, bato mingi mpe bazoluka bazala na bango ata lokola yo. Yo ozoyeba te, eza complexe. Moto ezosala ndenge wana, obebisi bambongo. Mbongo Nzambe apesi yo, osali mosala na yo, bafuti yo bambongo. Mbongo wana okoki kobebisa yango na biloko ya ndenge wana. Vraiment, ngai nazokamwa, mpo ngai nalobaka, soki mobali alobi na ngai ke non, namoni ke libumu no eye monene, mais nga mpe nakozala na réponse, hein? Nga natuni bino basi boza na kati ya mabala, banda obalani na mobali, banda suki ti linzaka ya lokolo, ndenge azalaki mokolo bokutanaki na ye nde ndenge azali sikoyo? Ah, nga mpo nabalaki te bana na ngai, mpo ngai mobali omeki koloba na ngai ke eloko boye eza moke, nga mpe nakozongisela yo, mpo nakomona kaka eloko moko na nzoto no oyo echanger. Yango wana nakomamika yo. Oyo kuta kozalaka yo, moyen ochanger yango eza te. Ofingi solo na nga, nga nakofinga mpe minu na yo. Bolimbisa nga, nazoloba kofinga parce que pasi eleki na motema ke bato bazokufa. Mais olobi na nga ke zolo na nga eza mabe, ngai nakotrouver mpe eloko moko na nzoto na yo oyo yo moko kolela. Omoni, mpo mutu na moto aza na misu na ye mpe. Mais olingi yo, olingi ye kaka, hein? Mais bino kaka basi, bino kaka basi, lokola un tel mwasi ne akóma boye, nga mpe mobali na nga akolinga nasepela boye. Eza na mibali mosusu oyo basepelaka te ndenge basi bakende kosalaka bongo. Mobali asepeli te, mais mwasi aluli nzoto ya moninga mosusu, azala kaka bongo, ayoki elula nzoto ya moto mosusu wana. Est-ce mobali no akolinga oso ndenge azali kolinga yo? Mpo mobali no akutaki yo na ndenge oyo alingaki, nde alingelaki yo. Yo oke kochanger sikoyo, misali ndenge mosusu, mais bolingo ekodiminuer. Kokanisa te ke bolingo ekozala ndenge moko. En plus, bayebisa nga, omoni, nzoto eza nzoto, hein? Nzoto eza nzoto. Soki moto afini boye, eza nzoto. Mais ya kobamba eyebanaka, hein? Ya kobamba eyebanaka. Bamosusu bakóma, soki atutani na moto, akomi koéviter. Mpo na nini? Eza makasi lokola manga mobeso, hein? Bamosusu obeti na nsima boye, eza lokola libaya, mais nzoto eza minene. Bamosusu okoma diembela, soki azokende, ezokende walakasa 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 walakasa. Alors que biso le tozalaki bana mike na ndenge wana mpenza, bakoyembe na banzembo, hein? Botika boye ko. Soki eza mobali, pourquoi mobali akende kodominer yo kaka, ntinda yo ke sala eloko boye? Soki eza mobali, pourquoi ye mobali lere alulaka yo, amonaka ozalaki nzoto mike, sikoyo nde akomi kolinga ya monene bongo? Ye yo mpe okoki koloba te ke nga mpe nalingi yo na ndenge oyo te, nalingi mpe mpo namonaki tata moko, mobali un tel aza nga mpenza antuka te. Ngai kaka ndenge ozoloba na nga ke omoni un tel mwasi ne ndenge akomi, nga mpe nakoyebi so nga bi omoni un tel ndenge azalaka wana, ndenge Nzambe asali ya mobali moko kitoko. En tout cas, mibali ya boye ndenge nalingaka to koboma nga na kobeta. Boma na yo, ekosala yango eloko te. Beta mpo yo mpe ozwi ku omoni. Mais bino bozalaka kaka, bino kaka nde nakende komisala boye mpo balinga nga, nakende komisala boye mpo balinga nga, nakende komisala boye mpo balinga ngai. Bango bamibali nde baza na bisika mabe te na nzoto na bango, baza na bisika te oyo ezomonanaka eza kitoko te. Boni mpe boye ko, hein? Mosusu mosuni ya mbebo ekomi lokola eteni ya papier nani toilette. Nde mosuni ya mbebo ekomi lokola eteni ya papier toilette. Ndenge olingaki, mais ekosimba te, ekozala kitoko te, parce que forme oyo Nzambe asalela zolo na yo na monoko na yo wana, ayebi badistance nini ye atia epo na nini. Okomona sikoyo monoko okomi, bato balobi asalisi mbebo mpo atia rouge à lèvre. Mais ata bino moko, eh? Ata bino moko, eh? Otuni ngai, olobi eske bebele eza mabe to ngai nayebi te. Ngai nazoloba na ndenge oyo ngai namonelaka yango, namonaka yango ndenge wana, mpo nazali kocomprendre na ngai te, nzoka nde eza boye. Mpe ntango naye kocomprendre yango, nabi mais non, mais non, mais non, pourquoi? To soki mibali balinga yo, soki oza ndumba, olobi ke mibali balinga yo, soki mpo bango balinga yo, mais yebaka ke eza na baoyo ozokutana na bango mpe balingaka na bango biloko wana te. Oluka mpe ntango mosusu libala ke bakobala nga soki nakomi na eloko. Kutu lero okóma na yango, nde bato bandi komona mosusu zei koleka. Ozomona, kokanisaka te ke nyonso oyo tosalaka wana nde ezalaka malamu, hein? Surtout boye, ebele ya mbongo, oke kopesa ebele ya mbongo, eh? Oke kopesa ebele ya mbongo mpo bakata. Ozalaki maladi te, omilukeli maladi, eh? Ozalaki kobela te, omilukeli kobela. Quantité ya biloko ya kolia ekomi yo ndambo. Ngai nakolia kaka ndenge naliaka wana, hein? Ngai nakolia kaka ndenge naliaka wana. Bokeba, bokeba, bokeba. Mosusu adécider, alobi: "Ngai kutu ata nakufi, malamu kutu kaka nakende ke nasala déjà nzoto." Oh, wana ekomi badémon. Moto bazoloba kati na yo te, eza badémon. Eloko akokana ebongaka te. Kokanisa te soki ozokana, okokana, oke kokufa na yo nde Nzambe alobi: "Oui, yaka." Non, parce que okani yango, kokana eza déjà lisumu, hein? Eza déjà lisumu. Soki ezali par rapport ya maladie moko, obela, eloko moko esalama, ebebaki na nzoto, wana eza ndenge mosusu, eh? O te, moto aza na obésité, wana eza ndenge mosusu. Omoni, aza na obésité, akokende kokatisa libumu. Mais yebaka, baninga bazokende kokatisa libumu, aza obèse, azokende kokatisa nzoto, basouffraka mpe basepelaka na yango te, mais bazali obligé mpona kosala yango, mpo obésité ezali maladie, eh? Aza malamu te. Mais yo basali yo malamu, yo olobi te: "Basali nga bien te, ifale Nzambe obakisa boye." Na molongo alola bokotelema ebele. Osambelaka na yo, mais na molongo alola otelemi, batali nzoto no mobimba, babi te: "Oyo biso toyebi eza oyo te. Oyo biso toyebaki azalaki boye, ndenge nini akomi boye?" Na molongo alola, ndenge nga nazoloba na ndenge na nga, nano akóma kuna te, mais ndenge nazolobela na ndenge na nga, elingi koloba ke bato bakobosana yo. Omoni, bato bakobosana yo. Mobali na kati ya ndako, ntango azosimba, azomonaka eza lisusu naturel te. Ya moke kutu, ndenge ozalaki nango ezalaki naturel, mais oyo wana oza nango ya sika eza naturel te. Ozala mpe na moto te, chaleur ya nzoto eza eloko mosusu bafabriquer, batie epai na yo. Yango wana, bandeko na ngai, yo oyo otunaki ngai mpona makambo oyo etali bebel, na nkombo yango baye kopesa bebel e. Mobali soki alingi yo te, avanda na ye. Soki alingi bebele, yo osala bebele, loba na ye, loba na ye: "Yo sala nanu pepele." Ye asala nanu pepele, comme ça yo kosala bebele mpo bokokana. Il faut toujours koluka yo. Soki achoquer yo, yo mpe luka eloko moko echoquer ye. Oli okende mikomisa na yo handicap ya pamba, okomi handicapé ya pamba, parce que mobali na nga alobaki boye. L'heure ye alulaka, bamonaki teke monoko no ezalaki moke. L'heure ye alingaka, ayebaki teke yo ozali mwasi. L'heure ye alingaki yo, hein? Ayebaki teke yo ozalaki nzoto mike to minene, hein? Oyo oleki monene, kende kokata. Nakata nini? L'heure yo olingaki ngo, okutaki nga na monene, hein? Yo mpe kende kokata oyo ebakisami na nzoto na yo. Ezali teke basi kaka nde moto bachangeaka. Mibali kutu bachangeaka mingi, mais mpo bana basi bamitiaka ka mingi: "Soki nasali boye nde nakóma boye." Soki non, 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 oza kitoko ndenge ozali wana. Soki omoni mobali aza koloba, kotalaka talaka bato te: "Oyo wana aza boye na boye." Loba ndenge: "Ah, nga mpe ndenge nalulaka tata boye." Aa te, tata wana soki otali ye mpenza, forme ne banda likolo ntina se, vraiment mobali mpenza akotuna bidonke: "Ngai naza mabe?" Ah, kasi yo olobi ke ngai naza mabe te. Soki omoni ke ngai libumu eza monene, alors omoni nga mabe. Nga mpe sikoyo na bandi komona oyo mpe eza mabe epai na yo, oyo eza bien epai ya bato mosusu. Soki obandi koloba ndenge wana, mobali akochanger makanisi. Eza mibali mosusu mpe bakendeke na kikoso, atali talatala na kikoso, abandi kosala, asala mandefu boye, amitalatala boye. Mpona nini? Azomona déjà ke mwasi na nga azomona nga déjà ke naza mpe ya kochanger. Ozomona, mais bino bomonaka kaka bino. Pourquoi komibomaka kaka yo, kaka yo mwasi okufa, kaka yo mwasi nde oniokwamaka, eh? Bango baniokwamaka te, kaka yo mwasi oniokwamaka, eh? Kitoko te. Totika bizaleli wana, totika komimona moke, totika komimona lokola toza na valeur te. Omimoni lokola oza su na valeur te na maboko ya mobali wana. Mobali wana akende kolula oyo wana mpo aza boye. Mais non, mais non, ye mpe aza na badéfaut na ye, Ye mpe aza na badéfaut na ye. Ntango mosusu totangi oyo aye kuta eleki banda bobota mwana liboso, achanger na makambo ebele, mpo makambo mosusu tokoki kolobela yango awa te. Ye mpe achanger na makambo ebele ya minene kutu, oyo akoki kosomba te, oyo mpe akoki kosalisa kutu te, eh? Mais amonaka yango te, kaka ya yo nde ye azomona kaka mabe oyo ya yo. Yo mpoza komimona kaka mabe, yo kaka moto oza mabe, il faut changer. Boni boye ko, eh? Boni boye? Tomeka kozwa mayele, tomeka kozwa mayele. Yo ndeko na nga mwasi, soki olingi okende, soki koko na ngai, bokomi bakoko ngai, nakomi koko na bino, yo boza bakoko na ngai. Soki eloko moko ezotinda yo okende kosalisa makambo wana, keba. Mosusu nayebi kaka, ntango ye asali eloko wana, mobali aboyi ye, mobali aboya ye, mpe ake kobala. Oyo azalaki na taille oyo ye azalaka nango liboso, sikoyo kosala nini? Ozonga so bakende kolongolo taille wana? Mais non, hein? Tozala mayele quand même, tozala mayele, eh? Mobali oyo achangeaka changeaka ne kaka. Mobali oyo alinga bilingalinga, kolinga ne kaka bilingalinga, ameka modèle nyonso ya mokili oyo. Mais yo, oyo Nzambe apesi yo, bongisa yango na ndenge ya bien, c'est tout, hein? C'est tout. Okende okufa na yo pamba, hein? Okende okufa na yo pamba. Mokili oyo ezali, obimi libanda to olati, osali soki ndenge nini, obimi libanda, okutani mpe na moninga mosusu, olobi te Nzambe asala yo. Ye mpe nde mosusu azongisela bi te Nzambe asala yo. Boni boye ko, eh? Biso nyonso toza baimage ya Nzambe. Boyi nakende komikata mpo na yo, mpo yo mona ngai, olinga nga. Taille oyo nani Eve azalaki nango ntango Nzambe apresentaki ye na Adam, biso toyebi yango na ngai na yo. Nani ayebi taille wana, eh? Moto ayebi taille wana aza te. Mais taille wana bakendeki nango ti basumukaki na taille na bango kaka wana bakende nango. Ya yo, il faut changer. Lobi ekokóma oto telingi basi ya minoko mike. Ale, oke lisusu changer monoko, okomi lisusu moke, okoniokwama, okoniokwama. En tout cas, lisolo na ngai esuki awa. Monoko ya mobange alobi, napesi conseil, na oblige yo te, mpo koloba mbele kutu na si nakonda na nga. Ye nde moto alukelanga makambo lokola ye aza nango te, alingi biso nyonso tozala nango te. Ee, kende. Me ngai napesi nde toli. Olingi, ozwi ya malamu, ya mabe otiki, selon yo moko na motema nozokanisa nini. Kola pambola bino, nalingi bino mingi. Mbala nsima nde tokutani.